Amen, amen, amen. Yawe na bikamwa, Yawe na bilaka, Nkolo na kokamwa, Yesu Masiya, na ye lisusu lokola mwasi ya masumu liboso na yo, oyo aye kosenga bolimbisi, aye kofukama na se ya ekuluzu na ngolu, mpo ete nabengama mwana na yo na tongo oyo. Nzambe, aleluya, makanisi na ngai esala te na kati na esika oyo, mais puissance na yo, Père de gloire, esala au nom de Jésus. Présence na yo e régner éternel, Dieu de miracle. Dispose motema ya moko na moko mpe dispose motema na ngai mpo ete yo ozali Nzambe. Na nkombo na Yesu nde nabondeli boye, amen. E, tozali na mokanda ya Genève ba, ba, ya Genese bamama, mokanda ya ebandeli. Tozali na ebandeli 19, tokozwa kaka de verse po ete makambo mosusu eza wana etali biso te. Biso mikolo oyo toza kaka na sujet ya mwasi. Genese 19, tokotanga na verset 17, nsima na yango tokosote toke na verset 26. Genese 19, totangi verset 17, tosote toke na verset 26. Haleluya, amen. Tozali na histoire ya Sodome na Gomore, me tokokɔta na kati ya histoire te, bien aimé, ndenge toyebi ke tozozwa kaka baparente oyo etali biso moko bamama. Bamama, ntango mokili ezali kokitisa biso, biso fo tozala makasi ya kosenga Nzambe ayeba kotombola biso, po ete Nzambe ayebi yo mama. Mama, ozali na valeur. Mama, tala lolenge osalami la owuta na koti mama ya mobali. Tala ndenge osalami la. Soki okanisi kaka ke mama obotama te, okanisi kaka mama onguluma te, okanisi kaka mama osala tente te, oniata mabele te na bubebe na yo, yebaka obima kaka mbala moko mwasi ya libala. Aleluya. Na yango temi na biso lelo ezali mama otiki nini na nsima? Mama otiki nini na nsima? Mama obosani nini na nsima? Mama obosani eloko nini? Mama obosani mwana na nzela, obosani mwana na train, obosani mwana na re ya bis. Mama oyo abosanaka mwana azali mama te, azali koyekola kozala mama. Aleluya bamama. Tozali komona awa histoire oyo ezali kotalisa biso, bien-aimé, mwasi ya Lot. Aleluya, mwasi ya Lot atalaki nsima. Touti kotanga na mibeko, balobaki ke botala nsima te. Na yango soki bino bokotala nsima, aleluya, bino bokokufa na bana na bino. Me ntango bozali kobima, posa ya Nzambe ezalaki abikisa libota ya Lot na konti ya Abrahami, bien-aimé. Me mwasi komi azali tetu, mwasi komi azali kayokaka te, mwasi abebisi mibeko ya jardin d'Eden. Mwasi na mbuma wana kaka ye alia, yango nde ememila biso makambo. Yango wana mwasi azali koyeba valeur na ye te. Mwasi ya Lot atalaki nsima, bien-aimé. Yo tika nini na nsima? Likolo na eglise, likolo na nzela, mokolo ya intercession mama okendaka te, mokolo ya lisanga bamama ozalaka te, ozalaka kaka mondimi ya dimanche, ozalaka mondimi ya retard, oyaka mpe na ntango kilte ebandaka te. Intercession eleki, aleluya, louange na adoration eleki, mama okomaka kaka na ntango ya matei. Keba, okokoma mwasi ya Lot, aleluya, oyo azongelaki bomengo. Aleluya bamama. Bamama, esengeli toyeba tanke mboka wana ekomaki deja na danger. Mboka wana Nzambe akomaki deja na kanda na yango. Gomore na Sodomo, bien-aime. Na ntango balobi na yo mama, tala liboso kotala nsima te. Eloko nini ezali kozongisa biso nsima na vie chrétienne? Eloko nini ezali kozongisa biso nsima? Eloko nini mwasi lelo akomi kokotisa mobali ya libanda na mbetu ya mobali na ye alalaka? Amen. Tokeba bien aime, awa mwasi ya Loti balobi bomengo oyo etikalaki ya Loti ezalaki memi pa bile, bi, eh, be, bomengo na ye. Bomengo ya Loti ezalaki ya Loti bien aime. Mwasi akomaki koprofite na bomengo ya Loti, me bomengo ya Loti batanga yango na kombo ya mwasi te. Bien aime, mwasi oyo aye koyeba na tango, haleluya, atalaki nsima akomaki libanga ya mungwa, nde ayaki kosala histoire na kati na Bibilia. Me mwasi oyo batanga kombo na ye te. Ebele bazali na Bibilia, baza kaka na histoire, me batanga bakombo na bango te. Lokola mama Samsone, batanga mpe kombo na ye te. Mwasi oyo mpe awa batanga mpe kombo na ye te. Basi ebele batangama te, me tolanda kaka ba histoire. Alleluia. Asala histoire na Ancien Testament, bien-aimé. Tozomona mpe na Nouveau Testament basi oyo ya mayele balandaki Yesu kino na ekuluzu, basi oyo batambolaki na Yesu bien-aimé, lokola ba Marie mama ya Yesu, lokola ba Marie mangandala bien-aimé, batangama mpe na Biblia. Eske mama yo tangama? Eske na quartier yo vandaka mama, comportement na yo ezali lolenge nini? Eske comportement na yo na baninga, eske na mosala esika yo okendaka, eske na eglise comportement na yo ezali ndenge nini? Ebele bakimisa bato na eglise bien-aimé, po ete mama wana abwakaka kaka bambwakela, mama wana atalaka kaka moninga ntango nyonso. Okimisisa nani na kati na eglise? Mwasi ya Lote abebisaki mibeko bien-aime likolo ya bomengo, bomengo oyo ezalaki ya ye te. Atalaki esengo ya Sodome, atalaki mboka ya Sodome, ole ayeba lisumu oyo ekutamaki na Sodome, tanke bapekisaki bango bozonga nsima te. Me mwasi ya Loti bien-aime atalaki nsima. Me lelo tozali kolobela mwasi ya Loti te bien-aime. Lelo tolobela mwasi ya Loti te, ezali nde yo na ngai mama. Tozonga nsima mpo na nini? Eloko nini ebimisi biso na makomi? Libondeli tokokaka kosala te, makomi tokokaka kotanga te, mosala na biso tokotaka kaka na ntango ya priere, tokotaka kaka dimanche, tofungolaka kaka Bibilia mokolo biso tosanganaka na lisanga, tofungolaka kaka Bibilia na kati na eglise bien-aime. Mikolo oyo etikali, aleluya, tosambelaka na biso te, toyebaka makomi te bien-aime. Oyo biso totangaka ewutaka na kati na Bibilia. Aleluya bamama. Mama oteki nzoto mpo na nini? Nzoto ya mama ezali sacre. Mama azali na valeur na miso ya Nzambe. Me mama ntango aye na mokili amikomisi Adam, Adam akomi Eva. Lelo mama ozali kokende kolula mobali, ozali kokende kobala mobali. Bien aime, lelo mama ole balongola mwasi na koti ya Adam, bakomi kolongola Adam na koti ya mwasi. Aleluya. Mwasi ateki nzoto likolo ya nzala. Mwasi ateki nzoto likolo ya bijou. Mwasi ateki nzoto likolo ya poto. Mwasi aboti bana likolo ya poto. Mwasi aboti bana likolo ya mbongo. Mobali wana ndenge azali na mbongo, esengeli nabota na ye mpo na lobi natikala na heritage. Aleluya. Mwasi, makanisi na yo ekei wapi? Makanisi na yo ezali kozonga na nsima lokola bebe mpo na nini? Makanisi na yo ekomi kozonga na nsima lokola mwasi azoba mpo na nini? Mama, yo ozalaka mayele, mayele na yo ya bunzambe, sagesse na yo ya bunzambe ekei wapi? Bien aime, mayele babotamaka na yango, me bamama esengeli tosenga sagesse na Nzambe. Nzambe akabela biso sagesse. Salomo asengaki sagesse. Aleluya. Salomo azalaki na nyonso, alingaki kobakisa eloko te, mpo ete amonaka ke nyonso asalaki ezalaki pamba. Alobi, pesa nga mayele nakamba Israele. Mama, senga makasi mpo nokamba bana na ndako. Mama, senga makasi mpo okamba libala na yo. Mama, okomi kokotisa mobali mosusu na mbetu ya libala. Mbetu ya libala, Bible elobi ekotaka mibali mibale te, bien aime. Me mama lelo adeborde. Mwasi ozali wapi? Mwasi ozali kokende wapi? Libala ekufa, mosala ekufa, to mbongo moto ezangi yo, yango wana okomi kotala nsima, yango wana okomi na comportement mama. Libala ekufi, telema. Libala ekufi, telema. Mbongo ezangi, telema. Eloko nini ozali komanke, telema. Landa Yesu na nzela azali kokende. Ye alobi ke moko te akokende epai ya papa soki aleki epai na ngai te. Mpo na nini ozali kolela? Continue vie na yo mama, tika komata na ascenseur, kita na ascenseur mama. Yo mutu mobali akende 3 ans ya pamba, okomi deja na mibali misato. Aleluya. Bamama totika koteka nzoto. Tokende na baeglize lelo valeur na biso ekwei. Lelo mwasi akweisi valeur na ye. Lelo mwasi aza lisusu na nguya te. Lelo mwasi akoma zoba zoba. Lelo mwasi akomi tsumbi likwanga, bien-aime. Lelo na monde entier ndenge toza boye, bakwanga bazali kotokisa, makayabu bazali kolamba. Bien-aime, tozali na mokili oyo, me toza bato ya mokili oyo te. Lelo ezali mokolo ya bamama, mokolo na mokolo ntango tolamukaka, bien-aime, mutu na mutu ayebaka koprepare journée na ye. Alleluya. Mutu na mutu ayebaka koprepare journée. Roi David azali koloba na biso, ekozala malamu nazala mokolo moko na ndako na Nzambe, na esika nalekisa mikolo ebele pamba libanda na Yesu. Mama, simba bendele ya libota na yo. Mama, protege bana na yo. Tango basi ya bazoba bazali kolia na komela, yo ozali na kofukama kobondela Nzambe. Bien-aime, basi wana bazali kokende kolia na komela, haleluya, ebele bazali kotika badega na kati ya ndako na bango, po ete diable azali kobeta bale. Tango diable aya kobeta bale, ekomi eza batata na bango, ekomi ezali batata mwasi na bango. Nzoka nde mwasi, aleluya, okoma mwasi ya molimo. Lelo ozali na ndombolo, lobi olandi Frère Patrice, lobi olandi Werrason, lobi olandi Matu Samuel. Mwasi sans position. Position ya mwasi ekende wapi? Mwasi zonga na nzela. Kozala mwasi ya molimo te, mwasi ya ndumba na molimo te. Zonga na ndako na Nzambe, zongo okambama epai ya Nzambe, zongo obatela bana na yo, zongo obatela libota na yo. Mwasi zala profete na kati ya ndako na yo. Tala makambo elekaki na Loti, bien-aime. Tozali na etape wana te. Loti atekaki bana na ye, bien-aime. Pardon. Mwasi ya Loti atekaki bana na ye. Tozali komona, bien-aime, soki tokiti na se na ba 33 ti na se, tokenda komona nini elekaki na bana Loti na papa na bango. Alleluia ba mama. Lelo na kati ya distraction, bien-aime, na kati ya distraction, lelo mibali ya biso moko babota bana bakomi koviole bana. Mpo na nini bamama toza na distraction makasi? Alleluia. Ntango mosusu mwana na kati ya ndako azwa esika ya mama, mama azonga nsima, mama akomprendaka lisusu papa te, mama akoma suva suva. Bien-aime, lobi mama Ana atiaki image moko, haleluya, esalaki nga pasi na motema. Mwana ya 26 ans na mama na ye ya 44 ans. Haleluya! Mama, soki otali nsima obebisi nyonso. Lelo kaka mama azali koboma mwana na ye, akundi ye. Kaka mama aboti mwana na ye na bomoi, mwana na ye nefi mwa, obandi kobimisa ye na pasi banda nefi mwa. Bien-aime, okotisi ye na kati ya saki, wambale ye na saki ya plastiki, oke kotanda ye na moi, oke kotia ye na poubelle, oke kotia ye na contener. Mama, tozali kokende wapi? Mama, tala liboso, me kotala nsima te. Aleluya. Amen. Yesu alobaki ke mutu azonga nsima te, mpo ete mutu oyo akozonga na nsima akozanga gloire na Nzambe. Liki 9 na 62. Haleluya. Mama, zala ana na kati ya ndako na yo. Mama, zala mwasi ya makasi. Mama, zala mwasi ya molende. Mobali akei yo, telema na bana na yo. Mobali akimi yo, telema na bana na yo. Mobali akimi yo, continue mosala. Mobali akimi yo, continue losambo. Mobali akimi yo, banda adoration. Mobali akimi yo, kokima lingomba te, kolanda mpe miracle te. Bien aimé, lelo bamama babomisi bana likolo ya kolanda miracle, likolo ya kolanda baprofete, likolo ya kolanda biloko ezanga mutu na makolo. Tozali kolanda esika wana soki bamelaka masanga, mama mpe ntango omelaka masanga, wabandone bana na ndako, boke komela masanga soi disant na ba église. Alleluya. Amen. Bible ezali koloba na biso na Isaia 43 na verset 18: mutu moko te akoki kokanisa oyo etikala na nsima, pasi oyo yo olekisa. O nga nazalaka maladi te, o nga babotola nga lupango na Afrike, o ngai kutu mobali asala nga boye. Mama, avance, telema, tambola, zala prantoli. Haleluya. Liboso ya piscine, kokisa ntango na yo. Ntango soki ekoki, ntango Jésus Krist akoya kotelemisa yo, kopesa réponse te, obanda komurmurer: "Nasali mikolo ebele, baninga bakɔtaka na mai." Ntango mai eninganaka, mama, telema, telema. Kotala oyo olekisa te, kotala bana okufela te, kotala mibali okufela te, kotala bana, bana ya mikolo baoyo bakufa te, kotala bana oyo bazali na milangwa te, kotala bana oyo bakóma bakuluna te. Bien aimé, bana wana bakóma na bakuluna, baza na posa ya mama oyo atelemi mpona asalela, abondela Nzambe mpo ete bana wana bazwa kimia. Alleluya. Bien-aimé, kotala nsima ezali kokota boloko. Motu oyo atala nsima akotaka na boloko. Bien-aimé, balobi ke ngambo ya miso bafundaka yango te, mebele bakota boloko mpo na miso. Bien-aimé, ndakisa ya kotala pulisia. Pulisia, soki ozali kotala ye, omilukili problème, bien-aimé, ya kokende na prison, po ete polisi ayebaka te ke ngambo ya miso basambisaka yango te. Ba autorité bayebaka te ke ngambo ya miso basambisaka yango te. Me ba autorité, soki miso na yo ezali kotala polisi ya sukasuka, akotelema mpo na alanda yo. Aleluya. Amen. Bamama, tobima na Sodomu na Gomore. Totika Sodomu na Gomora. Bamama, tolanda Yesu Masiya na nzela oyo azali kokende. Tozonga nsima te. Azalaka lisusu na ekuluzu te, azalaka lisusu na kunda te. Troisième jour, Jésus Christ asekwaki. Avance. Halleluya. Nzambe alola azwa lokumu, po ete namoni nazolia ntango. Napesi nano maloba liboso epai ya ma Marie, nsima ma Marie akopesa epai ya mama Ana. Nzambe alola apambola biso. Alleluya. Merci na kopesanga maloba. Merci na histoire ya mwasi ya Loti oyo asalaki bozoba ya kotala nsima. Mingi tokanisaka mwasi ya Loti atalaki nsima mpona kobanga te. Liboso, soki olandi histoire na bango, mpo kaka na kobima na ndako na ye moko Lot na mwasi nde na bana na ye, babandaki kokoka kobima te. Mpo na nini? Bozwi Alleluya. babanda. Baluka baluka wana mpona nini? Na azwa elamba oyo atiki, azwa katini atiki, azwa basani oyo alingaka, bakoko oyo alingaka, na komema ndenge nini atiki. Se azomona eloko oyo azwa te. Balekisaki ti ba ange babendi bango na maboko, soki babando naniki na bango ko lokola bato bakangi singa, babimisi bango na makasi. Otangi mpenza komona bakomi ba ange bamemi bango mosika na likolo ya ngomba, bayebisi bango babanda okima mbangu. Lote alobi na kokokima mbangu te na age naza nango, soki te nakokufa, vaut mieux tika tokende malembe ntina ngomba oyo. Kasi mwasi ya Loti, biloko wana oyo atikaki, bilamba, basani, bakopo, soki mpe mbongo, soki nini, yango azongelaki nsima tala soki ndako na bango eziki solo, soki ekufi, ndako na bango ekotikala ekozika te. Alleluya. Yango atalaki mpona bozwi. Mama, lelo basi boni, basi boni tozongi nsima likolo ya bozwi ya mokili? Basi boni tosimbi mpe na mabele zero likolo ya bozwi ya mokili? Yokanisi kokozwa nzoko, kozwa eloko te. Alleluya. Kati na mokanda na Nzambe, na Biblia, balakisi basi mibale ya bazoba oyo bazalaki kaka mpona bozwi. Mwasi ya Jobe azalaki mwasi interessée. Yo mobali no azobela, mobali no na pasi, ozotinda mobali no bondela okufa na yo, mpo oyebi ke bana basili, biloko nyonso bozwi esili, eloko nini soki nakozwa epai na yo? Bondela Nzambe okufa na yo, mpo ngai natikala na ngai, natika kobala na ngai mobali mosusu. Alleluya. C'est-à-dire azalaki mwasi ya zoba, mwasi ya Jobe, mwasi interessée. Abandaki kosepela na bozwi ya mobali mpe abandaki kosepela na likabo oyo Nzambe apesaki bango. Lokola bana basilaki, bozwi esilaki, mobali yango mpe azala na santé, ntango mosusu babota mwana mosusu, santé eza makwanza na makwanza, alobi na esenga Nzambe okufa na yo. Mwasi azoba. Mwasi nyonso azalaka na motema patience, mwasi nyonso azalaka motema monene. Yango balobaka na biso ntango tobalanaka, ntina ntango ya pasi, ntina liwa, ntina bisengo. Mais basi ebele, ntango tokomaka na pasi, tokokaka lisusu te, tokataka. Mpona nini? Bisengo eza lisusu te. Mosusu ntango amonika mobali atika lisusu na mbongo te, mama akangi bisaka epai ya mobali, aza te, ake komikotisa nde na mobali mosusu. Nini? Mpo mobali atikali na eloko te. Nyonso wana basi ya bozoba, basi ya bozoba. Or que bolingo, ntango bolingo eyaka, bolingo eza mbongo te, bolingo eza mpe bana te. Même bana baya, mbongo ezala ezala te, soki bolingani na mobali na yo, bokovanda na bolingo ya Nzambe oyo alakisi biso. Tozala bamama bazoba te oyo babukaka bandako na bango na maboko na bango moko. Tomoni mpe mwasi moko asangisaki kindoki na mobali na ye, Safira. Safira wana eza kindoki oyo asangisaki, mpo lokuta eza kindoki. Yo bino moko bato boteki elanga na bino, moto asengi bino te, moto atindi bino te. Siko mobali no ayebi soki mbongo tozwi eleki mingi mpo topesa yango epai ya Nzambe, eleki mingi, tolongola yango ndambo. Yo mpe mwasi ondimi, okopesa mobali toli te. Eza na basi bapesaka mibali toli te. Soki mobali alobi tokosala kisi na biso, tozala na mbongo ebele, mwasi andimi. Tobanda kolia banie na 12 heures, mwasi andimi. Soki mobali alobi na ye tokosala boye, mwasi andimi. Basi ya bazoba lokola Safira azanga conseiller. Or que biso basi toza baconseiller ya mibali, toza bamama ya mibali, toza mpe baconseiller ya mibali, toza baconseiller ya bana na biso, toza bateyi ya bana biso, toza mpe bateyi ya mobali. Ntango omoni mobali no na erreur, mwasi oyo ya solo, mwasi oyo ya malunga, mwasi ya mondimi avandisaka mobali na ye na kiti, bavandi bisika bango mibale, abandi otalisa ye. Ntango mosusu obandi mpe na prière, ozwi mpe kamwa verset biblique otangi. Ntango okokota na lilendisi, maloba wana ekozwa esika na motema mobali. Mpona nini? Mwasi ya mayelo atongaka ndako na ye. Komona mobali wana, soki aza mobali mpenza ya solo oyo Nzambe asalelaka, akosenga merci, alobi: "Mama, merci na oyo corriger nga, merci na oyo otalisi nga." Mais basi ebele bakosama na mibali. Toyina, toyina oyo tata na yo azo ndoki, mama na aza ndoki, toboya bango. yango. Yo mpo oyoki toli ya mobali, oboyi tata na na mama na yo. Mwasi bayeli eh, mwasi bandeko na baza bandoki, bamama na baza bandoki, balobaki yango na eglize. Yo mobali mpe oyoki mpo te mwasi alobi, oboyi famille na yo, oboyi bandeko na yo na ndako nokutu baniata te, tanke yo moto oza na lisungi, ozo kosunga bandeko na yo. Me lokola oyoki toli ya mabe ya mwasi ya mabe, oboyi su kosunga bandeko na yo. Banania na Safira bazali ebele. Bamama, tozala ekenge memi na mabala. Soki libala wana oke kota, oyokaka mobali wana aloba noke na sa mbetu kokombolaka te. Mama, mibendela, mibendela, mpo mwasi oza fo simba le quatre coins ya ndako, fo kombola ntina sa mbetu, ntina sa mesa. Bo mobali oyebi soki armoire oyo kofungolaka te, soki naza te, komeka kofungola te. Mama, na kovanda so na ndako wana te, po wana eza liwa. Mpo mokoluka motema ekobosana, osimbi yango, kufa na yo. Eh? Tozala basi ya mayele oyo bakotonga bandako, basi ya mayele ndenge eza na Proverbe 14, ndenge eza na Proverbe 31. Tozala mpe basi oyo toza courage, ndenge mama alobi na biso, lokola bafourmis. Mwasi oyo ya Proverbe 31 alalaka pongi te. Balobi 5 heures salamuki, sa bando tonga. Balobi na 5 heures salamuki, salambi sedi bato ya ndako nde ntango bazolamuka ya mesa etandama. Mwasi ya mayele alobi atongaka bilamba na maboko na ye moko. Mwasi ya mayele asalaka commerce mpe akitisaka biloko ye azosomba, ye susu azokitisa yango na azosala mombungu. Asombaka bilanga ya vino, ye moko akende olonaka yango na maboko na ye, mpe aza na basali na ndako, alatisaka basali na ye kitoko. Tala mwasi ya modele oyo, basi ya modele oyo na mokili oyo esike bazali. Bamosusu bazali, bato mosusu bakotelama, aza na kodia yango, asalaka boye, aza na kodia, aza na kisi orke. Aza mwasi ya mayele, aza age, mwasi oyo aza na boyebi. Akozala mwasi azoba lokola mwasi ya Loti te. Yango wana Loti akendaka kokwea na lisumu na bana. Mpona nini? Mwasi, soki mwasi azalaki lisumu, bana wana bakotaki, elingaki ekweya te. Nyonso ewutaki epai ya mwasi. Epai mosusu tokobaluka mpo na Loti. Kozala mpe motema lokunya na ndeko na yo ezali mabe. Lolenge tolobi na intercession lelo, Loti azalaki lokunya epai ndeko ne ya Abrahame. Esika Abraham akende kotia bameme na ye na bwele na yo, ye mpe bana na ye bamisala bakokende kaka kuna. Okoto oyo eza ya biso, bakobanda koswana kaka mpo na bisika. Soki Abraham batimoni libulu ya mai, bamelisa bameme na bango, basali swa roti, bakokende kaka na libulu wana, oyo libulu oyo ya biso. Ti Abraham na suka baye kokana, ayebisi ndeko nanga mpona epai yo olingi kokende, ngai oyo epai yo kokende te, epai nde ngai nakokende. Abraham atali kota Sodome, amoni yango lokola jardin d'Eden, matiti evanda, banzete, ebale na pembeni ya mai ya Jordan. Alobi ngai kote oyo kaka ya Jordan, kote wana ezomonana lokola elanga Eden, epai ngai nakokende. Nini? Motema mabe. Nzoka epai ye azokende, lifelo nde yango wana, Sodome na Gomore, epai bato ya mabe batondi. Abraham ake na ye epai ya bangomba oyo amonaki ekauka, ezanga biloko. Ake na ye kuna na bapate na ye. Abraham kuna azalaki ne bien, atikalaka na ye bongo. Ye epai akendeki, yango ayaki kokweya na lisuma oyo. Eh? Aye kobotela bato, bato ya mabe. Ti lelo oyo bato bakomi kobota na bana yango, batata ebele bazanga boyebi. Ye Job abotaki na bana na ye ti nga mpe bana na nga moko avakende libala, nga moko funa meka ye. Ezalaka yo tata oboti mwana na yo, yo nde moto okodévierger mwana na yo. Nyonso eza misala ya bana Lot, ya descendant ya Lot, basemasi ya bana Lot. Batata sikoyo bazosente bana na bango. Mwana ya moke nanu 12 ans, tata nyonso ofongoli ye, mawa kutu ezali te. Nyonso oyo eza makambo nyonso ewuti na descendant ya Lot, mwasi ya Lot, motu ya makambo nyonso oyo. Mpo soki mwasi ya Lot akomaki mungwa te, makambo oyo elingaki ebanda omonisama te. Nango tika te Nzambe asunga biso, makambo eza ebele. Natiki nzela na mama Ana, merci. Ya, merci mpona kopesa ngai nzela. Ah, toyoki nyonso oyo elobami awa. Me na ebandeli tomoni ke Nzambe ntango asalaki Adam, amonaki Adam akoki kozala ye moko te, fo azala na mosungi mpo ete bakoka kosungana na vie na bango mobimba. Yango wana asalelaka ye Eva mpo azala mosungi na ye. Me sikoyo eloko tokoma komona biso basungi oyo basalela mobali, tokoma na makambo moko ya ndenge na biso. Mpo mwasi ya Loti alandaki bisengo ya mokili, yango wana atalaka na nsima, akomi likonzi na mungwa. Loti soki azalaka moto malamu, mbele bakabwanaka te na ndeko ne Abraham, mbele bakendaka kaka bisika nyonso Abraham akendeki, bazala kaka elongo. Me mpo na kozanga boyokani, yango akendeki kokutana mpe na makambo wana oyo akendeki kokutana nango na Sodome na Gomore. Eza na basi ebele awa na mokili, toza lokola tolata baposo ya meme. Na eglize toza komilakisa bamama boboto ntina bandako, me soki mobali azali te, tokomi na baposo mosusu ya ndenge mosusu. Yango wana tozali kosouffrir kati na mokili oyo. Bamama ebele babosanaka seleka oyo tokende kokataka na eglize, ke ezala na pauvreté, ezala na bozwi, ezala na bapasi, ti liwa ekokabola biso. Soki kamwa mpasi moke kaka eyeli bango na ndako, ayebi lisusu seleka oyo akende kokata na liboso ya mosali na Nzambe te na lingomba, akoti na banzela mosusu. Mobali soki aza na bozwi te, ake koluka moto aza na bozwi. Mpo na nini? Aza na posa ya mbongo. Donc makambo ezomonana ebele ebele. Or ke mwasi fozala soda na kati ya ndako na yo, oyo obondelaka ntango nyonso mpona kobikisa libota na yo na mabe. Kasi biso moko bamama tozozwa mabe na libanda, tozoya kokotisa yango na kati ya bandako na biso. Ntango yo tata aza lisusu na eloko te, yo olingi lisusu papa wana te, papa akosala nini? Papa akokende na mwana, mpo amoni ke yo mwasi ozosala lisusu makambo esepelisaka ye te. Ake na mwana mpo alongola oyo eza posa na ye. Ndenge tomonaki tata ya 72 alobi akendeki na mwana ya 12 ans mpo aza professeur. Mwana ya 12 ans alingaki mwana na mpo azalaki komona kitoko. Sukasuka akomi kosali na nkoke: yo ko tozwi te na examen, koleka te, nazwi te mpo na nini? Soki na osala ndenge soki olingi, naza kaka na condition moko: soki opesi ngai kaka boye, okozwa. Mwana mpe lokola azalaki na mposa kozwa, abandi kopesa professeur. Mwana ya 12 ans, mama na tata bamonaka mwana nakomi kochange bilamba lelo, bilamba lobi. Ntango bakangi mwana, basere ye, mwana ayi koloba vérité: oyo toza na classe, tosalaka boye na boye na professeur. Professeur akangami, akendeki soki condamné. Yango na bamama na ngai, tozala baexemplaire. Soki totali na Luc 8, zela na Luc 2 na 36 si na 37, totala kaka moninga na biso mwasi oyo Ana, oyo azalaka prophète ya mwasi. Ana oyo, ntango abalaki mobali na ye, basalaki kaka 7 ans de mariage, mobali akufi. Me Ana alobi: lokola mobali oyo Nzambe apesaki ngai akufi, nakoluka lisusu mobali mosusu mpo nasala ye lisusu nini? Mpo nakende na ye wapi? Ana wana abalaki lisusu te. Prophète Ana avandaki na eglize, kosala kaka misala ya eglize, kokumisa Nzambe, kosala bajeûne, makambo kaka ya Nzambe, ti ntango aye kokokisa 84 ans, aye kokufa na ye. Est-ce biso bamama tokokoka kozala neti mama Ana oyo, eh? Biso bamama tolingi kaka kotala bozwi ya mokili oyo ekotikala na yango. Est-ce bato wana baza na bozwi yo ozolanda, oyebi lolenge bango bazwilaki bozwi wana? Bamisusu ti bazwa bozwi wana, bapeselaki yango basacrifice. Kasi yo oyebi, tozolanda bozwi wana. Ntango yo oza kolia yango, yo mpe sacrifice mpe koya na kati ya ndako na yo. Bamama, tozala bamama ya mayele. Mama ya mayele atongaka ndako na ye, kasi mama ya zoba, ye moko apanzaka ndako na ye na kolanda makambo mokili, bisengo ya mokili. Olingi kotika mobali oyo na ndako, okende kolanda mobali na libanda. Kasi tobanda poso ya na mbeto ya libala elalaka kaka mwasi moko, elalaka mpe kaka mobali moko. Ezali te soki mobali akei, yo ozwi joint, okotisi na kati ya ndako. Bamama, tozokende wapi? Éducation nini tozopesa na bana na biso? Po moto apesaka éducation na kati ya ndako ezali mama, po mama nde moto alandelaka mobali. Mobali azali ambassadeur na kati ya ndako, molandi nde mwasi oyo atalaka makambo nyonso na kati ya ndako. Ntango yo mama okomi likwa likwa, lelo miso kuna epai ya joint, lobi miso kuna epai soki ya ride, soki ya nani, bana na ndako okopesa bango toli lere nini? Bamama, tozala bamama. Tozala mpe bamama ya mabondeli. Bamama ya ntango oyo bazali bamama ya mabondeli, bamama oyo bazali kobikisa mabota na bango, bamama oyo bazali kobikisa bafami na bango. Kasi biso tolingi kozala bamama ya mabondeli te. Tozali kaka bamama ya mitu likolo likolo. Tolingi kaka tozwa oyo ezali mposa na biso. Ntango yo ozolanda kaka baposa na yo, baconsequence mpe ekolanda yo na kati ya ndako na yo epai ya bana. Bamama, tozala bamama. Tozala lokola mwasi ya Loti te. Tozala mpe lokola mwasi ya Job te, ndenge toyoki oyo alobaka na mobali na ye ke lokola obeli na yo, finga mobali, okufa na yo kaka likambo mbala moko. Bamama, tozalaka bamama, tozalaka na bisengo soki tozozwa, tozalaka na esengo. Mais soki tozozwa lisusu te, eh, mama na ngai, ndenge bamama bazalaki koloba na batata ke kitonda nkento kubundi. Soki eza na oyo mwasi andimaka, ezalaka na, na nini oyo na ah, tala makambo na litama, na litama wana mwasi asepeli. Mais soki eloko wana eza nango na litama te, e mwasi bokoyokana lisusu te na ndako yango. Bamama na ngai, biloko ya mokili oyo tozomona na mokili nyonso ekotikala, moto akomema yango azali te. Toyaka maboko pamba, tokozonga maboko pamba. Totika kolanda makambo ya mokili oyo. Nyonso oyo eza nango mposa, senge epai ya Nzambe, Nzambe akopesa yo. Kasi kotala te ke avant nazwa eloko oyo, nake nalingi kaka nakende epai ya kingandi, soki nakoti kuna, moto wana akopesa ngai. Est-ce oyebi moto wana ndenge azwilaki yango? Amen. Tolanda ndakisa ya mama Ana. Yo tala kaka jeune fille, 7 ans de mariage, mobali akufi, hein? Mais aboyaki lisusu kobala, atalaki lisusu Joao te, atalaki lisusu soki Emmanuel te, atalaki lisusu soki Pedro te, atali kaka Nzambe na ye, po alobi ke oyo yo opesaki ngai, lokola yo moko mpe moto ozwi ye lisusu, Kolo, naza lisusu na ntina ya kobala te, tika nasalela yo kaka na vie na ngai mobimba. Yango asalelaki Nzambe nde na vie mobimba. Tozala bato ya mayele, tozala mpe bazoba te neti Safira oyo andimaki mabe mobali azosala. Mobali soki azosala likambo mabe, yo mwasi faut telema na kati ya ndako, telema, apesa mobali toli: tosala boye te, tosala boye, tozongisa boye. Mais ntango mobali azosala mabe, yo mwasi ozomona, yo mpo ndimi na mabe ya mwasi ya mobali na yo, bino mibale bokokwea na conséquence moko. Bamama, tozala bamama ya mayele, tozala lokola mwasi ya Loti te oyo atalaka na nsima. Kotalaka mpe kaka na nsima te, tikaki eloko yango loba, totalaka kaka na nsima. Biloko na yo nyonso oza na koposa, tia na liboso. Kolinga kotala kaka na nsima te. Ntango oza kotala kaka na nsima, okoya kobeta na libaku oyo olikanaki kobeta te na liboso na yo. Nzoka nde ozotala na nsima, libanga ya monene eza na liboso, okende kaka na libanga na pu okutani na oyo olinga kokutana na yango te. Bamama, tozala bamama ya mayele, totonga bandako na biso na baprière. Tokotonga ndako te oyo na mabanga, na nini, na baprière. Soki otongi ndako no na baprière, po eza na bamama ebele, Bible oyo kutu basimbaka yango te, bayebi ndenge basimbaka Bible oyo te. Ata ndenge tozokɔta na biso na bagroupe, tozokende na baéglise, bamama ebele Bible oyo bayebi kosimba yango te. Kaka azoyoka ndenge pasteur azoteya, azoyoka kaka ndenge bamama bazoteya, Bible ezali te, okoyeba makambo ndenge nini? Kasi Bible, balobi na biso, yango ezali monduki ya biso bandimi. Ntango yo oza na monduki te, sikoyo osalaka nini? Osala eloko moko te. Faut moto nyonso aza mondimi, nyonso azala na monduki oyo ezali kobikisa biso mokolo na mokolo. Tika Nzambe apambola liloba nde na nkombo na Yesu. Nazongisi liloba epa mama Kesi. Merci mama Marie na mama Ana na biso bayoki. Nkolo alola apambola biso. Tanke lelo ezali mokolo na biso ya famille, biso nyonso tokobondela mpona koremercier Nzambe na litei oyo, mpe biso nyonso tokobondela mpona bamama nyonso ya monde entier, mpe tokokanga prière biso nyonso. Amen. Tobondeli.